Bisomini. Au bas télébiso, ou dans le 1er janvier, papa. Total déjà mois de janvier, ils ont consommé. Et comme ils sont le mois le 2 février 2020. Papa, tu es le personnel, tu as les bateaux. Bolim ici. La mabonga na biso na ezali na biso, tu as quoi afficher na yo, papa. Limisa le biso pe au bon la biso. Yo yebi secret ya mutu ya molimo. Ya nzoto. Et le komokote bomba mio. Et on a papa. Tu as le conseil pour bébé. Au bon la biso bateau. Papa, bandana mususu bakomi esika ote. Santé zalima na mote. Bandana mususu bazomi na ba hôpitaux. Bandana mususu bakangami na bapasi na esika na ndenge. Tala ndenge duwa esiko yakati na biso bato na satan papa. Kota la virus yé na mokili papa. Toko bomba mandenge nini. Soki yo bombi biso te. Na biso pe papa eza esengo te. Kota la banda na yo bakomi okanisa. Bat bazangi maele. Kota la ba immeuble minene banzela kitoko. Banzela ne komi polele. Pona nini bat bazali ko banga. Bat bakangami na bandaku. Papa. Koye la biso na kandate. Limisa biso solo limisa biso papa. Koye la biso na kandate. Tala bana na musu bazali ko kufa na mai. Pona nini? Alingi bobere ko koma na poto. N'importe quelle condition ba pesie, yandimi. Nzoka yebite nzela ko ya zali ko so. Tanto e bali pe ko silikanango. Masu ape pa komata batondi, ma ekoti bat bakufi. Papa, quand c'est la mingi na bandeko. Oyo tozan ko zo ba nouvelle de bisika bazalité. Papa ko tala bisika msu se tumbe zali. Tala RDC papa ezangi kimia. Nzambe na biso lobini ni yokela biso mawa. Papa tala ngoma na yo tolo banini. Suena biso yo siri ko yokango. Osi zalete to vandi sikamoko. Boli mona onde koksama kota la posa na bisote. Posa na nzambe na biso koksama. Poeto yo ebinegni ko se pesa moko. Esu to ko pesa ngoma na okimia. Pe mukili pe moko wande ko zala na kimia papa bongo se na biso sika wana. Papa biso to ya kiawa. To se ko kama mate biso tikaito ba pesi biso papa. Ezo esika na mitema na biso peto salela. Zana biso longo tena suka programme na biso ni yo no tam sa biso. Kimena auto sengi na Afrika Europe Amerika zena Oceania comme na tata mwana pe mu santo. Amen. Kimbangistoye. Oye. Kimbangistoye. Oye. Kimbangistoye. Oye. Espoir du monde, Église universelle. Comme na tata mwana pe mu santo. Nazala makambo ebele ta koloba. Ngai na yo tolani maloba basili ko pesa biso siko yo. Maye papa Blanchard a te biso. Tout à l'heure tant fage ban ko beta na yo ke animation mais ngai makanisi musika. Nathalie ndenge biso baso tozali ko sala na centre. Na bolingo yo papa Alexa ki biso. Na bolingo yo tozalaki nango. Mwana papa Simo Kimbangu nzamba ko pona ka toujours libota moko. Libota wana ezali ngai na yo. Libota wana ezali ngai na yo mwana papa Simo Kimbangu. Nzambe na biso asali biso ba promesse ya ndenge na ndenge. Oya lobaki na bakoko mikala yango kokisela biso yango. Mais disposition na biso ezali nini? Ya asalaki ba promesse na bakoko mikala. Papa Johnny. Papa Emile Zola ba onyo so to azalaki na tango wana asalaki bango ba promesse. Promesse wana asalaki bango ezali eloko yeye pa na ngai na yo. Disposition na biso ezali nini? Papa interpellé biso esiko yo. Alors bito ko kende na mabonde di. Oui, eza bien. Abarisi biso le biete ibonde des ali.
monduki ya mondimi. Mais li loba mboka bakisi na simana yango nde tungisi ngai. Na kanisi so bapesi ebundeli. Ata bakamati monduki bapesi yo chargeur te loko moko deza na kati. Ou bien okei na zamba, okei na monduki. Obosa na masasi na ndako. Est-ce que okoboma nyama? Likanisi na lobi ete ngai na kei. Nakei ko bunde tumba. Mais ba munition ezangi ngai na yo. Munition en atelier baso ezali nini? C'est très important. Ndenge na lobi tata asalaki biso ba promesse ya ndenge na ndenge. Ba promesse wana fo ekokisama. Tota na biloka mike tozalaki nango na ntango na kala. Tozali koluka solution esika mosusu. Solution ezali kati na ngai na yo. Mwana papa Simbango. Solution ezali na ngai na yo. Mokolo mosusu na lobaka na binawa na kete na Roissy natalaka avion mpe tagi Freetown ezalaki wana. Tangwana tuza koyoka ekole ezali soki kote nini wana. Totelemi bisiko batalaka ba bagage totelemi wana. Siko tala tali na vite. Avion mpe uti kote wana ezali awa. Kimbangiso ye. Yo telemi. Papa Martorel la uti na vol wana ye pa telemi. Ndenge oyebela ki Papa Martorel la uti na boka na oyeba. Omoni. Tanto pe tango ozo baluka boye ko tutani wana. Tango si azala ko bela. Soki pa le bébé soki pardon soki ni na soki ba salif soki ni nango. Yo ko bedia mo. Mutako batela bisa zalika ka moko kaka tata Nzambe. E pona gaina to ko lela bolingo na ye ko kisama. To yebit solution. To ça ngona maboko na biso. Kimbangiso ye. Est-ce que to zangi solution? Ezali kati na ngai na yo. Metina ni to ko kangama na mitema makasi. To ko lukate to se libérer. Papa se persa biso. Nazali kotala likambango mboka ba isolé bango. Kimbangiso ye. Devoir na ngai na yo. Tolele pai na papa ayo kila mandoko na biso ba chinois mawa. Eza boete. Ozana nguya wana yo kimbangiste. Parce que yonde aponi yo. Yesu akosola na mukila kosola na nde na yo. Lelo so biso ba kimbangiste. Tozali kanisi moko. Tosenge pai na papa kanisi la mandeko wana bazana chine. Baza komona passe. Isala ngelo komoke. Okotala pe traitement ya munene tuzali koluka. Nzambaza na nguya nyonso tu. Tozala makambe bele tuzali koluka. Ngai na umwana papa Simbango to bosa ni mission na biso na Satan. To bosa ni mission na biso na Satan. Nzamba apesi biso mibeko. Sote ko tanga na mukana manzambe papi na sharaza bien tatanga bi nanda. Asili placé. Tanga biso na misima tango yi tata nzamba apesi mibeko. Juste à partir à 18 na 19 à l'Obini. Exode chapitre 20, versets 18 à 19. Tout le peuple percevait les voix, les flamboiements, la voix du corps et la montagne fumante. Le peuple vit, il frémit et il s'éteint à distance.
Ils dirent à Moïse, parle-nous toi-même et nous entendrons. Mais que Dieu ne nous parle pas, ce serait notre mort. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci. Kimbangi Soye. Omoni. Et Moïse a Bagissi. Malheureusement, pas Macha s'est déplacé. Beaucoup plus loin, Bagissi sous Sorbi. Nzamba Sali Boypana Chapina l'épreuve. N'est-ce pas, papa? Je crois que ça doit être l'autre verset qui vient après. Autant que la Gibiso 18, 19, je crois, en 20. Mais c'est là le Pékin. En 20, papa. Oui, papa. Moïse dit au peuple, ne craignez pas, car c'est pour vous éprouver que Dieu est venu, pour que sa crainte soit sur vous et que vous ne péchiez pas. Merci, papa. Kimbangi Soye. Oui. Oh, nous sommes tous envoyés à Moukidi. Nous avons besoin de l'exception un message. Ngai na yo devoir na biso zali. Merci, papa. Ngai na yo devoir na biso zali était tolonga na nous na makambe bele zali na motina. Devoir na biso zali munene. Et là, comment ngai na mwana papa sima kimbangu il faut to lamuka sikoyo. Devoir na biso zali kaka. C'est pas entre ces quatre murs Kimbangi Soye. Oui. Devoir na biso zali eza na kati ya sikoyo te. Devoir na biso zali photo bima libanda to na kubikisa mokili. Tokobikisa bango ndenge nini kati na bolingo, tokobikisa bango ndenge nini kati na mipeko, kati na misala. Ngai na photo zala na elembo moko mususu batebele bazali kolamuka, batebele na tango wana ngai na tokokenya na centre moi makasi tovandi toute la journée, vous les bêtes tovandi toute la journée. Est-ce que Batbazo c'est comme ça le sous? Bato, comme qu'on reproche pour ce batimbanguiste. Malembe, Batbazar pour la Namaluba papa. Batbakumo loba. Ah, Baton Soko Balbaki boy. Baton Soko Balbaki boy. Bakom Kolamuka. Biso papa le bagi c'est ok, vite, par ça la biso nini? Toluka tolamuka mukile zalikati na pasi mukile zalikati na pasi yenzamba yebi tina nini amemi biso na nzelo yo ndenge tosili kotanga wana mwana papa Simoki Mbangu tuza kosenga likambo na papa mais bongi na biso ete toluka pe eloko nini oye zangi nana okelaki pa munga mazali salite Kimbangi Soye. Sozo okele pa munga ngoluko bonga bien on la propre tina nini pa munga nga olingo bonga moza la propre olingo big sama bongo molimo na yo Kimbangi Soye. Bon molimo na biso puisque to yepe pas être dans un peu pas na to big sama tina ni to revenir ba condition na yete na mukana matata nzambe abakseli biso ko yela ngai mabonza na yote soko yokanite na papa Martorel alobi mabonza na ngai na koyala ngo epai na Yesu na yoga na papa Martorel te azala ngo posate moni tata nzambe asengi biso comme société bolingo tozala na posa ya réconciliation faut tozala armé très bien tozala na biloko nyonso tout ba élément yo nyonso tout et que permettre biso ndenge tokosenga na papa kokande koyokela biso toluka tobikisa bandeko na biso bashima toluka tobikisa mokili mobimba
Quand on a quelque part, il y a quelque chose qui ne va pas. Nabino Bozali et Sikoyo. La fois passée, nous avons eu comme un bébé bazo koufa. Na sasa kuna so mutakufi. To lobi nini ba médecin ba bien te ba connaissance à réunité ya. Ah ba kaso kufi la ni. Puisque la ba hôpital yo surtout ba machine ezali nyos ezali. Bon toujours kufi la ni ya wana poto. Mwana papa simo kimbango. Biloko na nyoso faut interpeller biso. Biloko na nyoso to faut longa la biso na ba position ndenge na ndenge zangitina. Papa simo kimbango azawana pona ngai na yo. Aponi nde libota na ngai na yo po ete to dialoga na ye. To senga ke pai na ye. To kotala ka bantene belé di gauche à droite tant to ne bantene wana oh papa eza bantene ba réseau. Ah yango teza ko lekisa ba communication ah oui yango. Ngai no toza ba antenne wana réseau. Pona bande ko tamba bazali ko senga ngai na yo to lexili bango pa ya ba papa. Mais est-ce que l'antenne n'a pas besoin de la ressource? L'antenne n'a pas besoin de la ressource. Il y a un papa qui m'a dit et bon, il a besoin de n'engi to luka ko biksa banzoto na biso to luka pe ko biksa milimo et surtout to luka devoir na biso ya ko biksa mukil mobimba devoir munene ya wana tuzana go mukil zalika na passe. Banja kosima ene lamba big sabiso tata lobaki nini tosala nini soko za na buya te to kipa ko sala isiko ah maladi ko tiso ke sika nini yo mwana papa simo bango za ko big sabando ko nyoso tu est impossible est impossible te. Ozali mwana elembo ozana nguya wana keloko wana italo musika ozana nguya wana mende bongete eloko na biso toko kande ko zongi sango kimbangisto ye kimbangisto ye kimbangisto ye espoir du monde église universelle tola mukato zana richesse moko munene. Lingoma na biso na dimension spirituelle moko ya munene. Bale bele na kotala ka ande ka longa keke kota soki na lingoma nini una ke ko mona vérité. Ah. Kimbangiso ye. Na mtuna ka vérité nini bande ko wana bakena ka komona. Tango utuna me longa ki likambo boye. Alobi kuna ke mona vérité. Vérité ne amoni problème ne c'est la kana kakata. Na kosi? Mingi na yoga ke ah il y a que mona soki nani wana mais problème on sera kate ngai na yo toza na vérité ngai na yo toza na nzela ya kitoko nde bongete to yeba ndenge nini ya kote ya bandeko ndenge nini na kolakisa bandeko nzela ndenge na lobaka une fois na nzela ya aéroport na kozonge la molo susu une fois na nzela aéroport moto ke kufi biso to moni mutaliboma yi wana badolo baloba makamaza ko loba ya kitoko mais protocole amoni a mutaliboma ke ba papa zali tika na longola ye mais biso tuza koyoka maloba ya kitoko maloba na biso tozali ko bimisa tant tuza ko loba likamba papa simo mbambu ezali maloba ya kitoko. Mais ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que vous avez contraire na maloba na biso tozali ko bimisa utatangwa na maloba ah botala bato mabomana tozala liloba ya kitoko mais ezali le komi biso ya bato maboma yango wana o nyonso tu toyebi ete ezali na biso te totia yango musika oya kitoko nde yango nde ezala kati na biso kimbangiso ye tokoti na misala na biso
étape ya liboso na yoka ki ndenge kosalaki félicitations mais nde mosala biso na esili te kimbangiso ye ekesila o bien kesila te le temps toyoka na bandeko bango bato bakoyeba basinga nino tokozala ngo posa tokozalaka na biso ya ndenge tokolobaka comme ça le moment venu bokoyela biso basinga wana totia na ndako na biso mposa ezali ete le 6 avril 21 tosilisa yango eza possible bien eza possible te defi na biso monene moto aloba na biso longola komba papa Simoki Mbangu na 1921 bakoko mikala babangaki te marié age wana bazalaki yango bakangami bongo ngai nabiki nibwanga na papa Simoki Mbangu yango wana ngai defi na ngai nde esika wana nakosalaka te eloko mpona koluka koprouve na motu mais kosimba papa Simoki Mbangu mpona oyo asali mpona ngai na yo wana vraiment je ne peux pas accepter ça eza boye te ya wana lingi ete mokolo wana bandeko bamona ke balobake tose trompaki na libota wana nzela bandeko balandi ezali nzela kitoko nde liloba moke tozalaki nango yango wana okomona tata mwana mpe mosanto Bana Vinciso ye nzambe na biso eko réconforter biso pona misala na bolingo na mission toza nango tokubisa nzambe vraiment ba message tozwaka na paroisse oyo paroisse tozwaka ngote pamba to ezali plaque tournante chaque papa yakawa atikela biso likamba kitoko oyo ko exploiter to yamba yango na kombo misato abule na kombo tata ya mwana te molimo so